Nadège ezanga nayoka na Fabrice Bobondi bokomiti na niveau wana Nadège okangi libara okangi Fabrice na elamba boye tandi siko asalue elongi yango na ye na to solo la parce que na makambo belé makambo ba divorce makambo ba nini d'abo boti mwana botika makambo wana yela ngakiti pardon yaya merci Nadège tant de siko ok komatisa likambo ngo tant de lisui comme yo ibanda na ndeni bobanda obunda bongo yo kangaki Fabrice na ba message à moi si mosusu maman est-ce que yo kasete ba confronter à mobali boite ba confronter à mobali boite okufa oui yo pourquoi collection mobali te ke ngam na kangiwa eza boza vérité ba kinana o malembe na lobite ki fala que le belo côté na ba ki fala ovandisa na ndenge moko ya calme est-ce que yo kena ngona brutalité bongo ndo moni pe yesu ko peut-être okina ti soni moko boya ndo moni bopundi ero mona ki ba message wana so ovandisa ki ka na malembe obengi ka na malembe lobi papa na mona ki moi oyo d'abord nani ba message eza ya nani omoni na ndenge moko malembe Nadège omoni so kena ngona brutalité ka ndo zo ba wana libala na yekufa na biso la vérité nga biso taba mama to boti bino to yebisa bino ba confronter mbali na boete falo kena ngona malembe mama ni on sa divorce Nadège mais so okay otikeli mo si wana muso place bavanda ibon mwana Nadège kolisa mwana ona kati libala ata Fabrice za mabondeli mamobosani bino botani ba jeme koma biso na mabondeli mobali no kana maboko nzambe na maboko nzambe aosango na côté yaya le mariage est combattu le mariage est très combattu yaya kotika libala na ote Nadège kanisa nanu sika bouti obosani tu goûtes comme les chocolats j'aime trop ton odeur Bama puto onyo soto la teki li puto la bino ti lelo ezalanga na kati ya garde-robe eza komba yaya eza komba eza diable te mutavnya kota na kati ya libota na bino ba jaloux eza Fabrice mko est-ce que Fabrice azaka bongo si les diables maman sonné ma casse na porte boyko ya Jacqueline nini Jacqueline tika no yoboka blo no sona siroling sanga nini yango mama na deja koti comment de collab tomara Fabrice omoni Fabrice a promis mwana bato Fabrice tomé moi Fabrice a promis mwana bato comment ba komiti na niveau wala ndenge nini ikamu ya koma sambe sela ngakasi sela na kela tuna olenga na kokati ya Jacques na olenga toki hôpital na oya